Babina sali po mulingani tanga masolo boucle. Ndenge bozalaki ebele ya kolanda magazine ya bino Lingala News. Babina sali po mulingani tanga masolo boucle. Lelo tokofongola na Babina sali po mulingani tanga masolo boucle. C'était ndenge okumi esika otosalaki activité pose abilili. En fait, yo ndeko yebi ke tuuti koleka na mapunami et que mapunami outi koleka esengeli batia ba institution ya sika. Donc ba animateur ya sika ba institution et alors to profiter na monga o bazali ko préparer pour ba pesa pour mboka la chose ba animateur ya sika to profiter to sensibiliser ba personnes handicapées ya ville à Kinshasa et particulièrement to ponaki na commune ya Kimbanzeke na bandeko ya centre congolais pour interdire les mines, de profiter de sensibiliser bango sur makambo tali loi organique portant promotion et protection de la droit des personnes handicapées. Pour en fait na mandat uti koleka tozali ko remercier président Nabiso Fati a salaki makasi pour que loi organique ozali ko protéger la personne handicapée et ko akobima. Et ils ont la promulguée, mais c'est une loi là, ils ont la population, ils ont la bakondi, ils ont la personne handicapée, c'est une baïba, ce qui loi ni lobby, makambuni, yangwana tozwaki ngonga, tu peux s'amater na ba personne handicapée, ba mo ko baza concerné na loi na bakokako yeba loi wana. Na mukuse to ko ba ete loi portant protection et promotion ya ba droit des personnes handicapées za na 53 articles na kati. Et na kati kuna balobi lolenge nini bakolanda kelasi kuna bana nyonso bazali na handicap et kuna bazali ko prôner éducation inclusive, c'est-à-dire que mwana nyonso azana handicap c'est la tanga kelasi na bamingani oyo bazali na handicap te ibatali pe ete esengeli pe o akoki kotanga na éducation inclusive te nde asala enseignement spécial balakisi kuna ndenge ya kosala promotion ya mosala ya ba personne handicapée biso na Kinshasa tozali komona ete ba personne handicapée bazina balabala donc le tomo esengeli mibeko ya mboka etosama et ezala mis en action donc na loi wana bazali koloba ete personne handicapée esengeli azala na mosala donc ba entreprise privée ba entreprise publique et ba institution nyonso esengeli batala likambo etali mosala pour la personne handicapée. Loi wana ilobeli pe makambo ya participation politique. Malheureusement par exemple l'élection le pôle ezalaki kuna boyelani malheureusement ba personne handicapée baza élité donc la députation nationale kaka une personne handicapée abimi na Congo mobimba pour azali na handicap na niveau de la province jusque là tous la soupçon il y a 3 personnes seulement donc jusque là na ba instance il y a prise de décision personnes handicapées azali ko participer ya mwana to lancer mbela na mokonzi ya mboka atala likambo etali participation politique ya ba personnes handicapées pour na ba institution lokola ba parlement pe bisika nyonso ezali ba assemblée personnes handicapées azakaka moko nani akotombola mongongo pour na ba personnes handicapées or président alobi ye moko ete aye pour ndenge abandaki programme na 5 ans eleki sikoyo aya kosala makasi programme wana esala makambo ekomona na solo tobandi ete na cadre ya continuité tokanisi ete président akotala participation politique ya ba personnes handicapées ezala na ba institution délibérante ezala na ba poste ya nomination donc même bakonome ba ministre ndenge bakonome bato ya ndenge na ndenge na ba poste tobanzi ete mbela ekokoma epa chef de l'état pour que ba personne handicapée bazala or ya gestion ya mboka te voilà ndeko pati un peu na mekuse makambo na koya koloba nayebi te soki motuna mosu ezali mpo naloba na bayimboka bayoka makambo tozali to etumba toza nango non nauta koloba que en fait na cadre ya centre congolais pour interdire les mines programme oyo ezali kosalama na Goma ezali kosalama na Kinshasa pe ezali prévu salama na Congo central donc na Congo central jusque là toponaki Kimpese pe na Mwanda donc programme eza en cours et na Kinshasa
tobandaki na commune ya Kimbatseke mpo ngai moko naza moko atelemi azali kobunda mpo na reconnaissance badroit ya personne handicapé na ville ya Kinshasa mpe na commune ya Kimbatseke. Mais l'activité monsieur kozala peut-être na Gombe na Kitambo pe na ba commune sopo en fait lui ba personne handicapée nyonso ya Kinshasa pe ya Congo bayeba tina ya loi oyo président Félix apesi bango babina sali po mulingani tanga masolo boucle